Jantini bato yo yeli biso Jantini a somo na bangi yo. Administrateur à marché chanteur a joué bisa élu abi a joué bisa penga ta bisa moi sinanga ye bisa mobile na yo soko na tu ye na ko beta ye. Na likamona mama yo za motinda mi o ko tuna gana na likamona Jantini. Oh o tuna na yanga na tele na likamona pia ko sagata ako kunza kisasa ngana ali motinda ni yango likambuto ngo naye epa ko kunza na ndenge ya mabe boyenge benene ya misolo ya mabe ebongo tuna na likamona ya matata ya ko sagala te ya kafu likambo ya moto mama ko tuna ka so likamona na likamona ye mbongo wana o eko kenda ko bebaka e mbongo koko na ete ya tata na ete. Bonjour et bonsoir, chers internautes, tout dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Merci d'être branché toujours au 3W Vision plus de télévision. Merci à Dodi Enfant Gâté qui est derrière la caméra. Merci Penabino Banso pour soutenir Kabiso de près comme de loin. Merci Nzambe P.O. Azope Sabiso P. Manabo Moi. Kakade Tolobaka. Notre devoir c'est de vous servir. Léo Nazali na Ngaimo côté na plateau. Nazali na Mwana Mboka. Mike Mukeba Nazali honorable provincial Eli de Lingwala. Oh Wapitoko Sembolana Maïma Kolet Mazole Kana politique Azaï pe moko ya lamuka o wapi mituna ya bino ezala ki ebe lelo honorable ya ko répondre na micro na biso honorable bonjour. Bonjour maman. Honorable mituna ezali ebele mais mutuna na biso ya liboso lobby de 13 Toki Lamuka et Lança qui marche. Est-ce que marche Kozala réellement parce que le président de la République a déclaré qu'il est état d'urgence marche Kozala tu Kozala. Ah maman au retour na moto ya likambo ezali na poli bato tokotambola lobby tokotambola lobby mokolo yambo tokola balabala tokotambola. Mais Mboka ezali bien te honorable Mike Mokebai coronavirus pandémie oyo et kangi moki président de la République a boya qui rassemblement il y a plus de 20 personnes mais lobby bino bato tout le coup et ali makambo yo eko simba na bomo na biso eko senga te to tambola bato basusu ba ko kanisa kabila na bato na FCC te batsongisa biso na boumbu okoyebisa biso te tokanga maboko to dira te soki état d'urgence sanitaire wana kosia nsima mibu mibale na lobi te mama tokotambola lobi tokoyebisa baoyo ya biso bayeba kozala na limemia na kotosa makambo babengi omoninga moko nakokosola na kati awa mesure barrière tokotambola na kolandaka mesure barrière tokotambola lobi ngai moko na kotambola po tokaboli yango na biteni misato mokonzi Bemba akobanda kuna na Chango na Debonom na bana nyonso ya Chango na bana mwamba bandeko basusu bakozala na funa bakoya kokuta na bayaka ngai na kozala bandeko mosusu na Kaluka aresa kombi station ma campagne tokoti kitambo tojiba na Lingwala tokute na bana Barumbu na bana Kisasa la commune ya Kisasa et bongo tokei triomphal. OK triomphal honorable raison vraiment valable ya marche zaini. Toko tambola poto na posa te liboso tokenda maponomi to sala mbongwana na makambo etali maponomi. Toko tambola pona ba réforme. Tolingi te ba bongo ya mibeko ba bongo la ndenge ya kotambwisa seni simande tokoleka na kopona bato. Toyebi te bato balobi te maronsa malonda ngana landaka ete yepe kuna kenda mibeko ya minako limama ya likambo eyali réforme yango wana tokotelema tokotambola. Honorable tomona kipe bandeko ya IDPS batambola ki na mikolo lekaki pona nini te lamuka bosangana ki po botambola kaka elongo. Mama toali na kati tumba tobandi yango bandeko ya IDPS bakitaki na barabara poso oyo longonya na bango ndenge na lobaki etumba wana yali etumba ya FCC na IDPS te yali etumba ya FCC na Congo ndenge tokokenda soko esengeli te tosangana na moto songolo topakala mpona kobikisa Congo tokosala yango mama motuni otuni ekozwaka yano nango na mikolo koya.
Ok, merci honorable. Honorable Rokino ko expliquer pe na baimboka lolengi nini esala elekaka na seni pona ko pono o azali en tête be ko pono mo wana ko kotisanga makambo wana te wana etali bango ba kende ko pona ronsal malonde etali ngai te na yebisi yo te wana biso to ko tala yango te to ko tambola mama likambo ya lite to sala réforme o ndenge ba pona kana seni na ndenge ba ko pona na ndenge ya lelo yango nde to lingi te yango to lingi nde ba bongola yango kasi olenge wande honorable to yango wana nga na ya pona ko tatola yango te ba o ba ko landa yango ba kinda ko ndimbola yango ngala ko ndimbola yango te. Ok, merci beaucoup honorable. Honorable ko imbolate honorable tobeta lisusu masolo ya Nord Kivu esiko wa plutôt monipe mon pays mosusu donc makambo komba on dit ba komi na monde à part on dit to komi na province mosusu honorable ko yebisa biso banani bazali na sima ya makambo ya Nord Kivu wana ndeko soko moni bato ba ko kufaka mampinga ko sa mosala te ya lipo ba konja mampinga na biso ba généraux bakota mosala ya kotimbola mabanga bokonzi ya Kabila mampinga bakonzi wana baebani bakoma na mosala ya kotimbola mabanga bakomba koyoka na bato bakosala mobulu po soko mobulu esili kini ezongi bango bakoka su kotimbola mabanga te nayebi te soko likambo wana ekosia mokolo nini kasi soko olingi tozwa mpenza mayele na ngai na likambo wana ekosila mokolo bokonzi asika ekoya bato bazali kokufa honorable yo mpo ozali moko ya eli ya mboka oyo bato bavotaki bato bazali kokufa ebele kolimbola nano ozali likambo yango ezali nini mama nasi nalimboleli yo nayebisi yo te mobulu ali na ngambo kuna po bakonzi ya mampinga bango moko bakoma kosala mosala ya kotimbola mabanga ya talo kasi teri te o mosu babengi nini awa coltan bakonzi baliati bokoka te mokonzi mosusu asala Kabila beta tolo te napesaka 20 club 10 millions de dollars mama oya omemisaka ngambo ntango na bibongo bato bayebi nga nauti boloko yo bazongisanga kuna mokonzi ya mampinga akoloba apesa 10 millions de dollars apesa 20 club bongo soko mokonzi ya mampinga akomi na mosala ya kolukaka mbongo ntango ya kosala mosala ya bulamatari ya kobatela mboka na bana mboka ekozala lisusu 10 millions oyo apesa 20 club wana esu mokonzi ya mampinga wana akomi homme d'affaires yango wana mboka ekokufaka wana mbongo ekokufaka honorable lelo mpe position ya lamuka ezali nano ndenge nini mpo tomoni idps ye moko azali na pouvoir ye moko mpe akomi na position ya lamuka ezali nano ndenge nini honorable position ya biso eza ya likambo ya koluka te ngai nayebi te lelo oyo lokola babotola biso bokonzi na nko mosala etikali tosala yebe moko opposition kana député opposition yango eza ya koluka te ya mindondo te nali député ya opposition yango wana mosala na kosala vous avez député mais par rapport ya sinzeli mpe kolandaka bango boye yo omoni te ndenge nanga kolandaka bango sinzili litabola adwi mbongo abula matala ya Kisasa mokanda ekomami misolo ya Kisasa balobi te mpona kokitisa nyongo soko moto akofuta na DGRK yo litabola okosuka na 20 000 dollars litabola akei kosala babengi dégrèvement nyongo yaki ya 2 milliards de francs congolais aye kokitisa ngo na 400 millions de francs congolais ekomi na ntango akofuta mino Congo afuti be 151 millions pamba sika 151 millions na likambo ya somo yali ebi yali nini mama kuna na mokanda ya banki bakomi déposa moto aye kotia mbongo wana na banki mpo na DGRK Ritabola DG ya DGRK ake kozwa mbongo na maboko ya mino Congo aye kotia momo mboka ekufi ye wana mosusu nani Aimé Ibola yango na kobela bazuzi mili bola wana botune be mikanda salelaka mosala wana ya hologramme mbongo ya Kisasa
mikanda wana nakoya na biloko oyo ya salaka mikolo koya bato bakoyeba yango balama botuna ye mikanda salaka wapi yango hologramme akolokota mpako ndani apesi ye ndingisa mobeko yengumba kisese bi moto ali na ndingisa ya kolokota mpako etuke yali ndingisa kolokota mpako yali be moko komona yango DGLK botuna Emile Bola mbongo emonanaka te milioni na milioni ya dollars botuna ye wana bato ya Gentini Gentini ayeli biso kimboka pasi mama mosusu oyo na ye nabotana ye atie ndeko ne mosusu na nini oyo na moga mama yemo yo ye komo na ye Jospin mbaka lokola Gentini ngobila mbaka alingo tongisa ndako asika kuna $90,000 passation de marché nani wakobatela kai Gentini ye pona ko boma kisasa yango na bino kana ko sabe mosana nga ya opposant na kolanda yango na mingi ya kisasa na ya peku na likolo o Gentini ya bukombo yango mosana nga na kosala okoyoka mama Gentini bato na ebite soko adu bato wapi ayana bato na ya bongo le biloko nyonso Rita Bola Emile Bola Jospin Mbombaka Gimi Show wanjo mama aussi mona wapi Gimi Show wanjo wana babi auti poto babi atata boye bunune bonde na yoka bato bako bana na mona ete boye batete na fingi ndenge bato ayebisi ngai babite ya bacheye mokonzi azando sikanga lekine tando kenga biba meme biso bato basaka eloko te na poto balanga nzemo bayembaka bango baye kopesa mo misala wa misala bayebite na leki nali moto wana akosala na zando kuna yebi mosala te Gimi Show wanjo oyebi asali nini abengi na nzela chombo adwi mwasi na ngai nali motinda mama mboko Gentini bato oyo yeli biso Gentini asomo na bangi yo ngai na motinda mi Eli administrateur ya marché central akobenga mwasi yanga azobisa mwasi na ngai ayebisa ngai soko adwi ngai akobeta ngai abite na bikaki azangangaka mwa moke na wileyawa kokoma ngai na akokenda ayebisa mwasi na ngai te soko adwi ngai akobeta mama twana mboka Gentini ngobila moto ya motindo nini tala bato Gentini ayeli biso administrateur ya marché central azoyebisa Eli abi akoyebisa penga te ayebisa mwasi na ngai yebisa mobile na yo soko na dwi ye na kobeta ye yoko Gentini na kotuna yo moto ya motindo o bato uti ozwa biso un élu ye ali administrateur ya marché central nazwi tshombo na ngai na bengi ngai monsieur babi te toi bakambi mibale tosola yali français ata moi liloba mo yali français na monoko ya moto yali te babi teli français nde eleki totanga yali français yango monoko ya mosala te ata moke oyo nao totanga nkombo ya bia kobeta ngai te Gentini mama yo mpe oyo natangi nkombo awa na bia kobeta ngai ata moke boye yoka beleli ngai na ngai na ye Elia yoka administrateur ya marché central banaka moyibie oyibaki mbongo ya sani akobelela ngai na ntshompa ngai yango asani mbongo akopesa ngai na ntina nini asani akamata mbongo apesa ngai na ntina nini makambo asani ebimi awa na bi te Gentini ngobelo elobi te contrat yali mabe contrat wana yali malamu te kasi lokola asana akeye mpa bazuze babi tokoki kobuka makasi na ye te totikali benga nzela moko négociation ntango bazwi likambo bapesi yango na assemblée provinciale ya Kisasa batindani bakei batali basuki benga makanisi nga napesaki te ekomami lelo babi te basengi négociation batie commission assemblée provinciale gouvernement na bato ya asana yango wana epai bakomi te abeleli ngai na tshombo bi moyibi yo moyibi oyiba mbongwasa tala bato motindo Gentini ali biso bongo mama tango wana soki ngai lamuka na ali te mpona sala mosala opposition si Kisasa ekokufa Kisasa ekokufa mpo esika Gentini akolongo ye moko ayebi te akotataba na lokolo boye eza epai boye bongambo boye akoyeba te soko otai na mesa na ye ndenge ezalaka mokonzi ayebaka nzela akomema bato ayebi te
akosimba be kosimba wa ndenge euti opela kuna na DGK tala mbongo ya Bulamatari nde ekei milioni na milioni na moto ya Gentili oyebi te mwasi wana aza mpenza akana ndako ya Gentili ntongo te poko oyebi yango on aura besoin d'un problème na Gentili na likambo na ye mama yo oza motindami oyo kotuna nga na likambo na Gentili okotuna nayangana te na likambo na mpe akosaka te akokonza kisasa nga na ali motindami yango likambo toya bango na ye epe akokonza na ndenge ya mabe boyenge benene ya misolo ya mabe ebongo tuna na likambo na ye ya matata ya kosakana te ya kafu likambo ya moto mama okotuna nga soya likambo na likambo na ye mbongo wana oyo ekokendaka ekobebaka eya mbongo ya koko na ye te ya tata na ye te yali mbongo abana kisasa esenge te sa misa oyo rita ebungi ebele wana nana likambo nde ya kosakana te ya kafu boni okotuna nga soya likambo na ye honorable état de droit eza slogan to ezali réel mama mwa makambo esami moko mibale oyo tokoki koba te ali malamu kasi mosala ya mboka ya mibeko yali nano monene ya kosakana te oyo basali ekoki ata moko na zomi te ata moko na kama nano ekoki te toyei na mosika bakosala bilebo bakangi kamere te mboka mibeko yali mibeko etambola malamu banda likolo te na se okile mama bato bakufaki na zando awa abetaki bango masasi te lelo bayebisi biso likambo yango lekaki ndeni bakundeli yango po toyeba soko tokubimi na yo awa bamosusu bakufi lobi ati tozela toyoka so totamboli na awa na basusi ata okokuta bandeko bakangami likambo ezanga ntina pulushi akosala nyonso alingi te mama non état de droit ezali slogan mpona honorable Mai te nabi bongo te nabi mosala akosala ya na monene mingi monene makasi monene Félix pa akoka yango te matata na Kabila elekia na ngonga okonza mboka te Kabila akobenda ye papo minako abenda ye konsa angonga okonza mboka te yo mo depase koti na mboka te mikolo Félix soka aza na mwa kimia yali pote makambo ya politike ndongoni crise politique na makambo na ronsa na mibeko ya minako so ya po yango te bato baso akiti na baba po na nzala te dollar 20 000 francs mama 20 000 $1 2 000 francs pas sûr yali awa mama akobika po sika bato bakolanda makambo ya politique soki te balakisi bakomi soki koto soko bonyo bakofutama te minganga bango wana bakati mosala eyali pasi mama siko bino bato totinda mpona kolobela biso kuna bokoloba nini mpo dollar mpe mati lipeza kokonda bino batindami na biso na ensemble nakosala oyo motindami ya opposition asalaka makambo etali kokamba mboka na pasi bali mboka kende kotuna FCC na cash bango nde bato bakokamba mboka te kasi abi bango mibale te Félix na Kabila te bango bato bakokamba mboka te biso toza na opposition te biso bayiba biso bokonzi te babotola biso ya kobotola makasi toza bo tokobunda malembe bayi mboka bakozongisa biso bokonzi bakozongisa biso ozala na kini ekozonga honorable dossier na yo pe na Assemblée nationale esuka ndenge provincial pardon esuka toyokana bamema yango na comité de sages bavandisa biso toyokana makambo nyonso esesila na ndimo na mboka ya Bodin Paul bavandisa biso esesila nyonso balalisi ngai pongi te makambo oyo nyonso akoloba eyali na maboko ya comité de sages mpe epesama na plénière eyali kuna plénière ande mokonzi na biso banso mokolo bakoba te bazongisa yango bokomona balalisi nga pongi te yo nalisanga pongi nalisanga pongi nde makambo na akoloba nakobaki na monoko te nakobaki na nkasa napesa kuna te mama nga naa na likambo esu te mokonzi oyo ya biso plénière nde akolandela yango mokobakoba te makambo yango bokoyoka yango
ngala ngai kolakisa te ngai na Godin Mpoi eyali tete bato bakobundela lokola likambo ya bango mibale eyali nde mwa boyokani alaki te mpo makambo etali boni kokamba assemblée provinciale ya Kisasa yango wana lokola sika tosi toyokani etikali mokonzi ya biso nyonso plénière moto akoyeba nde akomema likambo wana yango wana. Merci beaucoup honorable Mike Mukeba et donc bosenga kina yambela bino honorable yo na bino boyoki honorable à lobby que lobby marche ezali honorable un dernier message à lancer aux populations. Na sengi kongomani esika nyonso yali kongomani nyonso mbela ya lamuka telemani lobby totambola tango na lobby mbela ya lamuka ego batembele ebimi na monoko ya Mokebai kasi yali mbela ya lamuka te yali mbela ya kongomani nyonso etumba to ali nango lobi kotombola tokotambola lobi yali ya lamuka te yali ya Congo. Merci beaucoup honorable Mike Mukeba et merci Nabino Banso Bolanda Kibiso. Merci à Dodi Enfant Gâté. Merci Pena partenaire Nabiso donc numéro 1 ya émission Nabiso Bela Dinganga. Merci Nanzambe, merci Nabino Banso Bolanda Kabiso Bokomela Kabiso Bobenga Kabiso ba conseil Nabino yango et ça la force Nabiso. On se retrouve dans le prochain numéro. Bisous bye.